Kiamvuka songulunda Tintin mlumia mbisi wabidibia Simon lotuma kunza mkunga ingoma kwangu Mama weni kunumba katika kwita iye Tata weni kunumba katika kwita iye Mama e ya sikeye Stanley News TV. Stanley News TV awa bokuta nde live show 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 culture générale epwa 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 politike ya mboka e mama e mama e Voilà, merci euh, na baye nyonso bokolanda biso na Starline News Télévision, chaîne d'actualité, chaîne esepesaka bino. Merci boza ebele ya kolanda émission Loba Toyoka. Émission Loba Toyoka vraiment bandeko tozui parce que awa toyambaka na ba artiste comédien bato nyonso. Lelo tozali bongo na kati ya Yolo Nord bisiko wapi toye na pasi mpe mawa kolala kolamuka ndenge nayebisaka bino ezali habitude te lelo ndeko na biso melodie alali alamuki te liwa ezwa ezwi ye boyebi bien artiste comedienne na nkombo ya melodie jama nicole oyo atiki biso na ngambu ya braza précisément na pointe noire vraiment pasi mpe mawa na ngambu ya baartiste comédien koto oyo baoyo baza na bapoison na nzoto koto oyo baoyo au juste nzambe baartiste comédien basali nini mpo na liwa oyo ekangaka kaka bango vraiment euh, tozali wana mpo na koyoka ndeko na biso abeli nini to nini ememi melodie na liwa voilà j'espère que nazali nga moko te nazali bongo na ingénieur Guy Mboma derrière la caméra oyo akopesa bino bilili oyo nayebi te soki aza même langage na ngai amema bino déjà na bandeko oyo bazali awa kolela elongo na bango parce que balobaka bisika ya fete tokende na fete bisika ya matanga tokende matanga vraiment tolela na bango bazolela tosepela mpe na bango bazosepela j'espère que biso saline news télévision toye kolela elongo na bango bazolela montréal toleka tokomotalela akufi na pointe noire c'est ça c'est ça et surtout kazalaki mpe moto azalaki na bami presque ebele oyo batravailla na bango te ke ba Ursule Peshanga Basila Misalu tokoyeba te kistar na bango ezolongola bango humanisme to toyebi te ça dérange boa vouloir nga te kotanga mais quand même eza kaka likambo ya kosala mambo ezali malamu na intérêt ya corporation ya Merci beaucoup, c'était la Ah, parce que ça un message. Comme maintenant, on peut organiser bien, faut que ça fait ampleur, faut que ça fait des choses, biso ba youtubeur, biso baye toza torepresente te bacomprenaki te fallait sofi aza comédien fallait papa j'ai ebele mpo ebele Eza Jonathan Yabwe. Kozala na succès ou pas, d'abord ezala nao likambo ya ya le genre toyebi bazala na succès likambo komibaportaka na cœur mais misusu wana batalaki na mosika peut-être baye pete ozomona je pense que ya biso ndeko akufi melodie atika mosala te ti na Brazzaville na Pointe Noire nde toyoki nde tomoni babilili abandaki kocontinue donc azalaki toujours na mosala azalaki na mboka bapaya. Bon, na nzonzi nango ya biso ya Kinshasa nde tosalaka nde azalaki te, mais ya kuna Pointe Noire bandeko bazalaka na ye, ozomona. Mais eza mpe kaka mwa différent na ndeko akufi sur place na bino awa na oyo akufi libanda mboka, ozomona. C'est ça, mais tolela, ozomona bandeko mosusu baoya journée eza molai na esili. Merci. Ntango akati bakoti na asb bakoti na asb deja bato baolela, namoni mpe bamessage. Bon, napesi mpe kama condoléance. Apres nayekota na direct, namoni lekecu natali mabedi batie adresse nde nakomi yango. Nene Botani, Melodie akufi, balobi azali su na makambo te nde toloba lelo succès ezalaki te, yango tomoni négligence oyo depuis 1 heure du matin ti sikoyo kaka yo na Jimmy mwana lemba, tandis que tomona ya bamama Mindondo, tomona bashikatu, tomona badiana Makila, ntango ka bazokufa mbala moko boye, eza di ya nini? Manque ya fréquentation na bino obe eza di ya nini? Ya liboso eza na so tobi aza na makambo te, eza lokuta, parce que so aza na makambo te, boninga botonda api, parce que motu chaîne nyonso eza chaîne etalamaka, epesaka makambo. C'est-à-dire Mélodie ana okombo, Mélodie aza comment nde tolobaka, succès ya lelo nalobi ya te ya mesi Google te, aya cassette ya CD totala ye, donc angomba ya blague te. Otala bino boyeya bake chaîne to eza chaîne etalamaka, basuccès eza, c'est-à-dire aza makambo, sauf que faut kolobaka vérité. Bandeko na biso bacomédien, bayaya, bandeko ne babeti mwa fou comprendre ero ezala ata batournage eza, ozomona bato bazoya na bamakeup, soutien eke epai, oui, komesana, oui ou pas, komena na ye na mpona kosa déjà fini, mais déjà kombo wana ya Mélodie déjà kufi, et puis tolali ka tolamuki sango akufi. Mwa tour esalaka bien, botia ata mwa litoi boyoki, mais ti sikoyo nde boloba ti 11, bandeko baye te, ezosala vraimen kitoko te. Toyebi te réunion mpe ebengami te. Non, mpona réunion, mpona réunion eza na koteli bango te na asbel awa, mponga nayoki comme message. CG moto asalaka communiqué. Te, nayobi boye, c'est-à-dire avant communiqué esalama, c'est-à-dire moni tokovanda boye, tosololi likambo maintenant, idée eza te na mpasi, mais dima nayoki déjà idée. Gabriel nayoki déjà awa na groupe asbel arépondre Tendresse Dibinga boye, abi Tendresse, makambo oyo ya Mélodie eza makambo ya mokie te, c'est-à-dire Mélodie aza star monene, aza motu moko te kaka toloba mambo likolo likolo, so biso tokobanda no koleka na liboso te, biso faut tozonga nsima, c'est-à-dire nsima eza teke toboyi kosala te. Baoyo baza baresponsable lokola bapapa na biso Masumu, baprésident Lombe, biso tu toyebi oyo bato bakambaka bango, basala réunion, baleka, basangisa bango tout, bapesa réunion, c'est-à-dire ebembe faut ya wana. Message nga nayoki awa na asbek oyo ya Gabi alobi mpona Tendresse, obi te il faut ebembe ya, parce que Mélodie aza star pamba pamba te. Tendresse, tozozela bango babenga biso na réunion, c'est-à-dire baconvoke réunion, tosangana biso tout groupe nyonso théâtre, eza kota uta pa sans souci, ezala wapi, basala réunion, baconvoke bango mpe banini osala, parce que aza star monene, bakotika bakundeka bongo te, c'est-à-dire faut koyeyama toke bit elongo na biso bapandisango, tozwi ebembe, toke nango na morgue, tozali mokolo, c'est ça. Moi, désordre esalami affaire ya bapage, baprocès balobi d'une manière ou d'une autre ya kocritiquer. Yango na otio bandandeko biso mwasi awa baza motema makasi, parce que oyo eza no ebandeli, bakozwa vraiment batitre, bakozwa batitre moko, bafandi otali titre, bosali crise, oyo eza no ebandeli, parce que na moment mamba très important eza oyo tozoluka koyeba ndenge nini ekokende mpe koya to te ya kolandela batitre. Moto abotamaka na bozwi aza te, moto akutaka bozwi, aluki lupangu pa lupangu eza bien, so baoki mpasi ke balobi mpa bamélodie yango wana po Mélodie azalaki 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 yango osani aka comédien, lupango eza bien mpona kutu Canal Plus te, yo mpe eza kutu mama bapeinture te, lupango eza bien. Oyo na otanga bastar mosusu te mpe bakufaki, tomona mpe mpa na bango sans polémique, mais balanda batitre te, balanda banini te, ana yolo wana komi na bien, et puis ata azalaki soki wapi likolo nango, akufi kaka, aza star ero, tolela toluka batitre te ko afandaki na ndako kingani, non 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 non. So bato bazobengaka famille, et puis famille so bayokaka kaka bato te, baza motema monene mpo bakolemba, mpo so soko tolobi bongo ebongo motu apublie ndeko na biso ndenge akufi, j'espère bato tu bomoni, est ce que na respect ya mowei tokomona ndeko na biso nde alai na mort? Pour te dire que chose grave nano eza yango wana, eza respect te ke kotala ndeko alali na momo, internet nyonso ese ezwi, eza na kitoko ya makasi kutu yango wana bongo ya titre lupangu nde oyo bango bamoni ya mata tension yango wana. Donc conseil kaka basupporte, balenda, fo bazala makasi mpo batitre. Merci. Kovodo. 6 namoni message epa conforme azala na braza abi transfere message oyo Diana Makila e Melodie star Melodie badiama akufi esali ah Melodie akufi so nabengi tani ata nako aza mwana yolo nabengi na abengaka ve mpoi na mama tuna soki réellement nangai na poste mpo nazalaka miposta posta yo poste bokomi yolo oyo babeti yo poste ndeni moto akufi nde parce que avant azali na braza nabengaka ye Nesaka ye tosala émission oyo kati na ngai bouger. Ye tosala kati na ngai tuna na kati ya na succès sikoyo te nde succès. Ekoma na trop stable parce que ba ba fan ba koma ebele. Eh oyo pa nga sala ba ko te sisi ba ko sisi. Ba soutien. Ba nga nde ni mwa kati mwa ampleur. Nde na bani garçon sans complexe. Nde tika moto importe parce que na fonction lobi na kadi yesu na keso poto. Toza matanga. Eza kaka ke ezali pasi surtout na ba artiste na biso biso ba comédien pourquoi mpe na comédien esalema mpasi mais siko mpasi mpe lisusu ti siko ba comédien baoya te toyebi te ekóma na ndenge nini so moto succès esili to moto atravaille so te nde siko boconseille mpe makambo na ye mpe te bon un mois mpe eza mabien un mois eza mpe mabe eza mpe fréquentation nde ekontraka biso na makambo na biso mais lokola biso bayoutubeur bato ozali baonegligeaka kaka biso bayoutubeur mais lelo yango sango oyo epanza soki na bapage na ngai déjà plus de 800 commentaire ba 1000 commentaire déjà 500 partage ça veut dire que toza wana mpona kosoutenir baartiste mais il fallait ti heure oyo bayefe bakase tournage ata na famille ata na quartier vraiment kolobaloba sikoyo mosala nini mais flore sans souci tomoni tata président toyebi koza mwa kolembalemba makolo pour déjà mais fallait ya flore bango wana ngaba lelo ezali koya ozoma na salongo aza problème te numéro te mpe ekoma na facilité omari piero nakomelaka chaka mai ya miso basima ya miso tusikoma ete bato na bango bastibastibaoyebika soki moto bakata ya tournage angélika azalaki nani internet mais tofulaki matanga angélika madelene ayamba ata mise te ayamba ata moto mais biso topesa ye kaka plein na topesa ata moto asili topesa yango kaka valeur totalaka teke moto wana makambo nde ofuli makambo bampe esilaka bato te azonga na youtube antpc message epa cg oxygène oxygène bandaki atemsika libandi eza na sens fala ye depuis kala ya moni babisi azalaka kokoma kokoma osala bakula marche de santé non président oxygène yaka ta oya ya makambo yango tika koyosa bato yo oza intmc fokutana na terrain fomela pamba mosusu makolo ya kilo déjà omele fo yo yo secrétaire soni fala ya depuis kala ayaka ntango akoze mbongo te aye ere makambo melodie aza comédienne otika tosala satire te mais soki oza joue ero mais ero batondi bijou la reine o tension emati aza hg azaka complexe te kabila alingaka te alobaka vérité olingi ngo olingi nga toyebi ke bazali bayansime bacamarade na ye batype shanga bafleur bangu batuni fleur olelaka na kubi na okomi te ya gabi ya gabi aza mwa batension ekomaka alinga bakoya matanga te la tozo comprendre nena représente ah te fala ya kaka représentement eza te mais moko tocomprendre eza matanga ti siko bakomele baoya te tomona ya mama bakomede mosusu matanga ya aérofo deja defile ya ata azalaki na problème ata bobebanaki ata boyini ezalaki parce que bakarane ezangaka te so bango bake o te azala pas chez papa trikaka bato te la vie c'est pas comme ça oyo asilaki mais te na batanga nde basese batelema kaka bazalaka kaka totika basadiana banda ojoue mpe te batango ntango akufi ezalaki mpe problème totika lelo bellevie azongisaki ngai navandi la bato na ndenge nga babi joliasimini joli bato melodie wapi na bato na mikolela mayete amusika ndenge osalaki namonaka namonabinazoya musika akozala na yolo akoza ti kotaki ngaka ti yo nzambe yo oyeba musika kotaki kinkole te na kinkole peut-être quelque part aza musika ye aza nesi po moto apesa mpe ampleur na matango eza belgique ayebi akomi koya kosoutenir baartiste biso mpe topesa mwa plaisir biso bajournaliste bainternet ba biso na baninga nyonso toza awa tika ba sentiment parce que nga nazalaka parce que likambo to nayelaka motu lobaka te bozoya te baprière te bacomédien bayolo bavictoire bozoya te mpona te tandika ba 20 dollar batournage bapesaka wana ajour bato ebele mamisa chama oyo ata teke okofeli mobali eza problème te papa mwana balandani bakebe ezala po makambo ezalaki makambo ekobima na bana épisode 1 épisode 1 eza lelo ekobima totala kaka tozolobela kaka. Merci beaucoup les Ketchou. Pas trop de commentaires. Na confiance pe. nyonso bosabone bopartage video vraiment Merci, j'espère que bozalaki ebele ya kolanda service na biso to cérémonie ya matanga ya Mélodie Diamant Nicole oyo atiki biso na ngambo ya Brazza présentement na Pointe Noire. J'espère que bino moko bomoni nasala commentaire te mais nalingi bino moko na ba commentaire bosala na ba commentaire par rapport ya comportement ya ba artiste comédien. Imaginez oyo akufi aza artiste comédien, aza pasteur te, aza mécanicien mpe te, ba mécanicien napesi bino bambote. Hein? C'est-à-dire que ba artiste comédien bolingi nini? Kaka lokola asalaki mwa mikolo ebele aza lisusu na kati ya théâtre te, yango bosundoli bobeti ye kara. Vraiment eza pasi mpe mawa mpona ba artiste comédien. Bandeko, j'espère que bino moko botia ba commentaire, bino moko bosala na minute oyo, j'espère que nini mwa activité esili. Tika télévision, soki ozalaki kotala na telefone, tika telefone. Soki bozalaki mibale, bobanda sikoyo kosala analyse bino mibale. Ba comédien baza na raison. Eloko nini empêche bango? Po tomona matanga ya mama Shako, tournage ekatana. Kaka po mama Shako azalaki kombo to nini? Mais Melodie aza kombo. Melodie ebandi banda cassette. Cassette, cassette eza penza CD. Mais kaka po a tourner na YouTube te to ndeni. Soki bokomi kosala makambo yango na bandenge ya bato ya ba YouTube. Vraiment bandeko eza pasi na mawa. Nalingi bino moko bosala nanu ba debat. Bokenda kosala analyse. Oza kotala émission yo moko, misala sikoyo analyse yo moko. Oza kotala oza kotala eh, sermon yo na bandeko na bino, bosala analyse bino moko nanu. Bino moko bo dialoguer nanu. Voilà. Ingénieur, j'espère que pour na lelo tosuki ya mais bosa bobosana te ko s'abonner, ko partager. Tokozalaka toujours wana na News Télévision mpona kopesa bino ba information par rapport ya matanga, programme, makambo nyonso ndenge ekoleka. J'espère que na pokwa lelo déjà tokoyoka déjà baluka na ya moyen basala réunion, tokozala wana mpe na réunion mpo toyeba nini eleka, comment bakoluka kozwa corps ya ndeko na biso na ngambo ya Brazza. Ekozala vraiment kitoko soki corps eye na kati ya Kinshasa. Merci, botikala malamu. Bye. Mama e ya sikeye Stanley News TV. Stanley News TV. Awa bokuta nde live show show show. Culture générale et poids et poids et poids. Politique ya mboka eh mama eh mama eh.